Coucou, bonjour, lelo tozolamba pondu na biso ya fresh ya bilanga baya mwasi ya fresh ya bilanga tokosangisa yango na mbisi na thomson mbisi akokauka na thomson na kati donc bokota toujours kaka bomi abonne par Kilungu Shembo TV masolo eza kitoko pondu yango na likolo ya mesa naosala yango nazotuta tokotia mbisi ya kokauka na pechar na thomson na kati na mafuta mbila na matungulu nakosenga na bino kaka soki bolingi omona barecette na ngai mosusu bokota na Arrête Kilungu Shembo TV na YouTube bokokuta ngai bokota bomi abonné bokokuta masolo kolamba nyonso eza na kati masolo ya vrai ba nabuki pondu na ngai na bapo nalona na bapopo awa biloko ezalaka mpasi ebima na Australie bapondu na ngai yango wana nabuki yango nakolia matembele na ngai yango wana naza mpe na bilamba na ngai bilanga na ngai ya matembele kuna donc nakotaka toujours na bio naturel eza bien baya mwasi naza mpe na liboka liboka nakotutela yango ya baya mwasi bato Afrique boseka liboka na nga te nakotuta nango nzete nango yango wana nakotya nde nakotuta na bandi kota pampapampa na tuti pondu na ngai ekobelela kaka awa ekotami abonné epa matembele na biso yango wana naza mpe na mwa ngai ngai na po baya mwasi yango wana ngai ngai pondu naza na mwa pondu yango wana e problème eza kaka bokota bomi abonné par Kilumbu Shembo TV na YouTube na nga ya koloba eza te bokota kaka bokende na YouTube na nga Ariette Kilumbu Shembo TV bomi abonné bokokuta masolo kitoko Ariette Kilumbu Shembo TV ezwi ezwi plus na YouTube bokomona ngai bokokuta masolo ya kolamba soki bakolamba koba to kolamba oyeba kolamba moto ata bato kota kaka mi abonné epa Arrête Kilumbu Shembo TV kota na YouTube Arrête Kilumbu Shembo TV kota mi abonné lelo tozolamba pondu ya lumaimai tokotia poivron thomson tokotia pichard tokotia mbisi ya kokauka mafuta mpe ekozala ya mbila lumaimai kaka na pilipili ya vert wana ya mbuma tokobwakela na kati yo kota kaka mi abonné koseka liboka na ngai te liboka na ngai nakotutela yango wana eh, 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 eh. bayo kota kaka mi abonné epa Arrête Kilumbu Shembo TV kota na YouTube Arrête Kilumbu Shembo TV kota mi abonné lelo tozolamba pondu ya lumaimai tokotia poivron thomson tokotia pichard tokotia mbisi ya kokauka mafuta mpe ekozala ya mbila lumaimai kaka na pilipili ya vert wana ya mbuma tokobwakela na kati yo kota kaka mi abonné koseka liboka na ngai te liboka na ngai nakotutela yango wana eh, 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 eh. bayo Get, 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 get low when the whistle go. Baya mwasi na sisi kodongola pondu na ngai naoke tiango soko na mai ya moto nani aza na mposa banzete ya pondu akolona na Australie boya kozwa ye me mikolo mpe na Australie soki oloni ekobima te naobwaka yango kaka ye Afrique elenge botindela nga pondu mosusu pondu na yango baya mwasi ya bapo kaka soki naloni na mabele ekobima te il faut kotia yango na po osomi mabele oyo basalela oyo basali bango moko bosali bafime plutôt otie oloni nde ekobima sambo ekobima te yango nde tolonaka yango na Toujours abonnez-vous, totie pondu na mai ya moto poto bakotuta na liboka. Toujours abonnez-vous ya mwasi na baya mobali na Rekeli Mushembo TV na YouTube. Oh, totie pondu na biso yango wana tozotuta baya mwasi na kotuta matungulu ai poivron bakokombre nyonso na liboka soki nalingi mpe na kotuta yango na machine me na kotuta yango na liboka ya boye bosanga komi abonné e soki motema mabe hein kotata nde tozotuta ah tozotuta tozokoba kotuta mpo naza motetele efo eleka makasi mpenza awa sikoyo nalingi natika bino nakata bamatungulu baayi bapoivron natuta elongo kaka na liboka na boye na ngai na machine mpo te ntango ekóma na moto nakolakisa bino ndenge nakotia yango na bambisi pondu na biso yango wana tozotuta baya mwasi nakotuta matungulu ai poivron bakokombre nyonso na liboka soki nalingi mpe nakotuta yango na machine me nakotuta yango na liboka ya boye bosanga komi abonné e soki motema mabe hein? Kotatani tozotapa, totie poivron na ai. Nakomi kotuta, baya mwasi, nakoki na kotuta yango na liboka. Matungulu nakotia kaka ya mibimba. Ntango pondu ekobela, yango moko ekomi katakata. Nakolakisa bino ntango nakotia na nzungu matungulu. Mwasi, nasisi kotuta pondu na ngai, yango wana natia yango na moto. Il faut kolambaka na nzungu ya makasi pondu. Nzungu ekosikisa pondu te, kolambaka pondu na nzungu ya pete te. Matungulu natutaki na kati na poivron, ail, concombre, poireau na kati. Me nabomba, natikaki poivron moko, naka kotia kuna na matungulu na ngai ya mibimba. Bomoi nde matungulu eza mibimba, nabwaki na kati, yango moko ekomi katana. Nabwaki na kati, natie mpe poivron mosusu mpe ya mobimba mpe natutaki. Natie mbisi ya kokauka mpo na mbisi, natie mbisi ya kokauka na kati mpo mbisi ya kokauka ezalaka makasi. Natie mikebuka kaka ya kokauka. Oyo thomson na ngai, yango oyo nakotia yango bomoi na kati yango mitu, bomoi na kati yango mitu. Nakotia yango na kati ya pondu kuna boye. Ntango ekotoka, na kolongola mpona bimisa yango mikuwa. Biso kaka yango wana thomson yango, nasi nalongoli mitu, nazotia yango awa na nzungu. Ekotoka, ntango ekotoka, nakoya kobimisa yango mpo nalongola mikuwa, ebongo naya kotia yango su na pondu na ngai. Ok, bokota, bomi abonner pari. Oyo mbuma na biso ya pilipili oyo ya mobesu, tokotia yango na kati ya pondu na biso, me tokolongola banzete oyo te mpo epanzana. Yango wana totie na kati ya pilipili na biso mpe epesa tunga, epesa solo, me tokopasola yango te, tokolongola banzete na yango te. Bokota, bomi abonner toujours. Tokomolongola thomson na biso mpo to tolongola mikuwa. Yango wana totiaki mibimba. Tokomolongola thomson na biso, naosalela na lutu oyo mpo te nini. Bomoni matungulu na biso totiaki ya mibimba, yango wana sikoyo nazopanza yango, ekopanza. Bomoni elembi, nazopanza yango na pondu. Yango oyo nakopanza yango thomson yango, nalongoli mikuwa. Bomoni mikuwa, yango wana nazokende kotia. Na kokata yango mike mike te, nakotika yango kaka mibimba boye. Nazotia yango na pondu. Thomson natie na pondu, natika yango kaka.